tête dans celle de Venise. Et couper la moto avec cour de gras. Ma maman Paris, Mayasika, on est ensemble. www.panzasamoyacongo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir, ma casse, na sepeli. Enfin, de Boss Barber TV, écoute, na satellite. Donc, ils ont un Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, nous tenions sur la télévision, la TNT, décoder la TNT. Bon, là, dans le Boss Barber TV. Mais, bon, dit, mais, Saint Thomas, collègue, n'a pas bordé, il m'a apaisé la suco. Salut, c'est Rock Boudou, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brada TV. The Boss Brada TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brada TV. The Boss Brada TV. J'espère que bien mon bon moni, Colin Rabodoy a Pesseli. Alors, Bobo Santé, Boss Brada TV est toujours disponible dans le décodeur CPA TV, canal 121. Tu as toujours na Facebook de Boss Power, bon s'abonner. Tu as peine à YouTube Live de Boss Power, mais tu côté sur na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc Banakin, Banapoto, Boss Power TV, tout le monde en parle. Edino, yo za fin, mutale ki azate, oza suka, dibulu zanga suka. Mokako soa kende donc yo leki fin et logo na koloba edit de image film we continue kaka frappe ba on la film edit de image et lo na osenga yo chicote ba ngina mbote mingi na balandi a www.panzasangoyacongo autrement dit panzasangobilili ndika na epse bino nouveau concept na katia panzasangoyacongo loba toyoka. Le Batoyoka ezali émission oyo ezolobela baktualité nyonso ya mokili. Le Batoyoka ezali bongo animé par Edino Image Panda Sango ya Congo. Tango musubu mona pe babilongi mususu ovuna bo mona te bako animé aussi Le Batoyoka. Alors Le Batoyoka eza émission oyo ezosala nyonso pour la communauté. Vraiment bo hésiter te soki bolingi boloba bayoka bino boleka na Panda Sango ya Congo. Bakoyo kabino vraiment mingi ya kolobeza te yambo ya kobanda emission na ngai na pesa kamboti na bayi basungaka Edino Image na kati ya site na ya www.pandasangoyacongo batulukola ba Claude Luke bakweno bazala kabongo derrière Edino Image po ite basungaka Edino Image mopandi sango ya Congo Die Kitomi l'explorateur et Patrick Malovengi Global PM Service agence Oyo sokoti le lolo bozui vraiment bande konanga so buli butinda bakoli na bino butinda biloko na biloko poki de Kinshasa Patrick Malovengi azabongo na Château Rouge 25 rue Léon okomona Global PM Service kasi azala kapi mokote bazala kapi na ba femme toza pe na ba femme commerçante et femme d'affaires comme Karine Kengamu mama sociale Karine Kaya femme d'affaires mama Irene Bengazi azaka moko na château na Savini sur Orge, maman Irene Bengazi, yepi a soutenu la Panda Sango ya Congo, moralement et financièrement, et maman Georgine, femme commerçante de Bengazi, maman Ganda. Merci Balanda Panda Sango ya Congo, minga kolo bezate, minga kolo informe bino bezate, kastozo lobaka ka poboyoka, concept nam sa sigali, loba toyoka, yangon azo loba poboyoka. Vraiment bino ba tubo mesana koyoka ngayi, kolanda ngayi, vraiment, lelo nazo loba poboyoka. Lelo ya sije moko oyo ezali bongo ya ndeko na biso artiste na biso président Waze kwa na Karine Mokonzi. Alors sije yango ezopelisa moto mikolo oyo vraiment na mafinga oyo Karine Mokonzi afinga ki Félix Waze kwa. Alors esalaki penda malamu mingi te esalaki malamu mingi te bato bakomeka koloba loba pourquoi Karine Mokonzi fo afinga Félix Waze kwa. Kasi tuti kulanda emission Félix Waze kwa alobi yena Karine Mokonzi bazana problème ti Félix Waze kwa
alimbisi Karine Mokonzi alingi na kosala mabeti na affaire yango alobi ezaka makama nzambi mais kasi Félix Wazeka yekoloba bato baza kobenga ye baza kobenga ye baza ko influencer asala Karine Mokonzi mabe pona ye moko na makanisi na ye asa alimbisi quelque part na yo kisu réaction ya Félix Wazeka contre mobali ya Karine centimètre centimètre alobi akomema Félix Wazeka lumbe alors Félix Wazeka alobi aza mwana akoki kosala yango te azo senga mingi na peuple congolais vraiment tu yekola kote kokoma motema malamu business to yebi bien ke Karine Mokonzi azali mwana mwasi oyo alingi ba problème mingi na batu Karine Mokonzi ye moko alobaka sura fingite aomona bien ti na ebiti dossier yango ekomaki ndenge nini Karine Mokonzi afinga Félix Wazeka vraiment ils a pas si mingi ko humilier Félix Wazeka na modèle wana mais tolandi pe ba réaction ya Félix Wazeka yemoko alingi na epe ko sala Karine Mabete aboyi ko mema Karine na justice mais bande ko na biso ba congolais balinga ka ye a mema Karine na justice ki motema mabela mokili sala kanango le rote futara nango le rote et puis dossier o lisusu Félix Wazeka a soulevé pour un concert ya héritier Watanabe vraiment nga moko pe na ki tourner concert ya héritier Watanabe oyo erataki na Olympia Félix Wazeka aye koloba nini ke ezala ngo ba combattant mutu basala ki poeti concert wana ezala annulé ezaka kamité mama be ya bango moko ba artiste musicien nde basala ki aussi concert wana ezala annulé dans le sens quoi ba influencer ba pion na bango na kachaputo pour ba boycotter concert ya héritier mais biso to mona ki na suba médecin te biso to mona ki nde komba nde zaki makasi ezaki nde plus asuka o sengai ke il faudra que le kwana erati faudra que le kwana erati mais lelo Félix Wazeka o ba to kontaka na ye abimisi sekele ya ba artiste et musicien ndenge ba vanda ki ba yokana ki ke ba boycotter concert ya héritier vraiment ils ont mawa mingi pour na artiste na biso ba artiste ngopi ya tanki ba komboti mais arbika ke afpandika sekele o zaki ko bombama ba artiste na biso ba sali nifis ke héritier abeta Olympia te na habite pourquoi ba sala ki bongo est-ce héritier ndenga yo ki ba vérité wana akuzala pour bino to zala contre bino parce que ya linga sala mwa pa na e bino bolingite bo côté lié ki ndoki bo côté nsoki pour été concert wana ezalati est-ce que ndenge président Félix Wazeka au lobby yango bongo est-ce que au héritier Watanabe akuzala content na bino soki ozaki pe na kati ya groupe wana na ebiti mais obimisi quand même sekele oyo ezaki ya kobomba ma obimisi yango na poisa na ebiti héritier Watanabe soki akuzwa ngo pe na motema malamu to ma to akuzwa ngo mabe alors héritier Watanabe asengela ki Karine Mokonzi pardon Félix Wazeka yokaki yango mais peuple congolais linga nini va faire souffrir Karine Mokonzi vraiment peuple congolais tu yoko la kuza motema malamu Félix Wazeka ye mwazana azana pousa sala asala Karine Mokonzi mabete bino bozo pousa ko pousser na mabe alors Félix Wazeka moko wa bongo ozalaka homme sage vraiment sale la sagesse na yo mais kote ka yo beti ke sekile biminde est-ce que héritier akuzwa yoko yango koma yo lobi ke ka ba misi artiste misi ba vandela ki kombo na ye pour été ba boycotter concert ya Olympia wana ngo zalem sous ouverture ya héritier asa la pa na ye ya vie na ye bino bokasi merci balanda panda sangwa Congo information na koko sabino na minute yango wana Karine Mokonzi na vie na ye Félix Wazeka basi ba bongisi na bango Félix Wazeka asa na posa sala Karine Mokonzi mabete mais Bandoki amike mike bazo sala pesaka Félix Wazeka kanda po asala Karine Mokonzi mabi alors Félix Wazeka za Jova muta Jova bato balinga sala pe mabete vraiment makanisi na yemo ezo tinda yeke asala mabete mais bato bazo pousser asala mabi vraiment moko wa bongo eta ki president eta ki yaya baleki vraiment likanisi na yo eza esengo mingi ya kolimbisa mwana na yo pele ki na yo na komba Karine Mokonzi continue ka bongo zala bongo malgré tout Karine Mokonzi a salir kombo na yo a salir ke nefis ke a diminuer yo je sais pas ce qui bo ki na problème na ye ou pas mais makambo o ya bimisa ki ba voice wana e sali ma malamu mingi te na
na kombo na yo mais yo moko lobi kiza ba masonge eza ba bloko ba kanaki na bango yango te salama eza ka par plaisir peut-être alinga ka diminuer bon je sais pas soit ça qui influencer quelque part pour diminuer je sais pas mais ndengo senka bondenge ka olimbi si en tout cas vraiment nzambe ya baxila yo pour na mokili to singa pe bolingo za la so bolingo za te. Merci Balanda 3W.pandasangwa.congo. Moi, les Alaki, Michel Abino Asika, nouveau concept. Loba Toyoka, Awangana Lobby, Bino Boyoki Yango, Awangana Lobby, Étoile d'amour Ayoki Yango, top modèle. Gisèle Eumba Diamanoir Ayoki Yango, Lion de la presse, Nyon Sopé Bayoki Yango. Vraiment. Mingo Lobéate, Bambo Tenangana Bayne Sobalinga, et d'une image, oh, Basunga Kapanda Sangwa Congo, Badie Kitomi. Rico Jenny, en tout cas Rico Jenny, vraiment félicitations, merci. Et puis, nous avons comme Cyril Kina, Féroce Pinto, les Japonais, Boza Ibiri, Maman Gisèle, et assez Féroce Pinto, Simba Fils, Gilles va Simba, en direct de Belgique, toi qui n'as pas pour nous célébrer l'anniversaire, il y a grande sœur, merci. Venangai Shanga Banjutu na maman Jeanne Banjutu na pesi no mbote pesi boali bino busute na panda sango ya Congo Karine Kengamu maman sociale na pesi mbote pesi boali blanc par la blancé blandi no sako na pesi mbote pesi boali biblos lufulu vraiment bozaibele femme d'affaires auto bengi na kumba Karine Kaya continue toujours ku soutenir et dino image panda sango ya Congo vraiment mingi ya kulobati. Analyse nanga pour la mukulalelo ezala kinde yangwana lobato yo ka concept na msa sika lobato yo ka ndenge na lobi boyoki mukwa bongo Félix Wazé kwa vraiment la CP na réaction na yo na ndenge osili kolimbisa ndeko na yo Karine Mokonzi atako bako pousser yo osala mabe parce que toyebi ki Karine Mokonzi azala kané mwana mwasi oyo alingi na ba ko provoquer batu. Mais quelque part na CP aussi na comportement ya ndeko na ya ex na ex mobali na ye centimètre vraiment azaki ko aider Karine trop aussi centimètre félicitations ndeko ozaki na mwasi oyo ayebana ki o ayebana o alingi barando na mukili mais ozaki quand même pembe na ye ozaki ko aider parce que na ba voice tout oyo bimisi attaque ma besoin na kati mais to bandoko mona ba part des choses ozako sala pour être Karine Mokonzi azana nzela mais lokola Karine Mokonzi azana ye muntu alingani ko zana nzela te yangwana barando nyoso ezolanda yi kaka. Alors merci Balanda panda sangwa Congo vraiment bino batubulinga panda sangwa Congo. Ah, Anto Mavodi, Yemoko Boalos, Maître Boalos, vraiment, na sepeli pes boali, na pesi nwa mbote pes boali, bo za toujours connecté na panda sango ya Congo. Bo s'abonner na panda sango ya Congo, za site na bino, et puis sa bino information na source. Vraiment, Guinée Kafouti, na pesi nwa mbote pes boali, bande kunangai nyonso na pesi nwa mbote. Mingi wakolo bezati, vraiment, nga la tiki bino, tokuta na mbalasima. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et perle expressé. Y'a Yemeye, Patrick Maloua Veng. Délogé à Moko. Hein? Donc agence y'a Fred. On a bateau, on a avion, on a pi. Global Express. Bah qui fout na nyonso na loke non Angola. Ceux qui n'ont pas de contrat, n'a pas agence à miner n'était. Et kokende. Patrick Maloua Veng. Vraiment. Une économie sur Congolais, il faut tout promouvoir. Pas carton, pas conteneur, pas valise, pas mal, même bongo. Global PM Express. Il y a un bus toujours artiste, Oyo. Il y a toujours Batou Bazar à la IPS. Patrick Maloven. À l'heure d'ouverture, dans les années de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc, pas Patrick Maloua Veng à Rara, il aura tout. Oh Day, oh Fred, oh Wap, Namola, na Congo Brazzaville, na Congo Bissomoko, RDC Loma Makasi. Oh Nyonso, Alingi, Atina Biloko, Koulou Kamundo Noté. Tokutani Awa, Global Express, Patrick Maloua Veng.